Zambia pambola bisika ozali. Zambia sala yongolu, Zambia sala yo grand spirit nakati na tongo na lelo. Bien-aimé, lelo ezali dimanche mokolo ya yenga oyo biso bana na Nzambe tokuta na kapoite tokumisa mone na Nzambe wana. Bien-aimé, Bible ezali koloba ete la Bible nous dit car il est doux et agréable que le frère puisse demeurer ensemble. C'est comme l'huile sur la tête d'Aaron qui répand sur barbe et sur ses vêtements. Bible ezali koloba ete eza na kati na Bible ezali kobakisa lisusu ete eza bisika wana Nzambe azali kopambola libota na amen amen. Na kati na momba o bien aimé bisika ozali kende kozala concentré na kati na dimanche ya lelo. Kende kozongisa makanisi na osima bien aimé kotala bolamu na Nzambe na kati na vi na yo. Bien aimé semaine mobimbo sala ki mosala tozali kosala misala bien aimé o tozali kosimba ba instrument peut-être koki kozokisa biso kasi Nzambe azali kobomba biso Nzambe azali kobatela biso bien aimé. Tozali kokumba mutuka bien aimé tozali kosala ba trajet ezali milai kasi Nzambe azali kobatela pe azali kobomba biso bien aimé. Bisika ozali ndeko na ngai papa mama même ndeko ozali ko na biso na kati na ya Facebook kende kozala concentré bisika ozali na kati na tongo na lelo tozopesa Nzambe bakombo na lokumu bien aimé na kati na bomba oyo kotala ete bien aimé bolamu na Nzambe na kati na vi na biso bien aimé janvier uti kosila lelo oyo tokoti na mois ya février Nzambe abatelo janvier mobimba okuta na problème moko te okuta na likama moko te pe lelo oyo lisusu tokoti na mois ya février bien aimé tozokende kopesa Nzambe wana bakombo na lokumu mpona protection na ye na kati na vi na biso mpona protection na ye na kati na mabota na biso bisika ozali bien aimé tozokende kotombola mingongo na biso tobondeli bongo na kombo na Yesu Masiya. Seigneur Yahweh tozali kopambola lisusu na kati na tongo na lelo Yahweh papa tomoni te oyo akokani na yo Père de gloire Nzambe na lola tozali kozongisa lokumu bobele epai na yo Yahweh tozali kopesa yo matondo na kati na tongo na lelo Yahweh tozali koloba ete papa yo tozali Nzambe malamu tozopambola bobeleki bo Nzambe na yo kati na tongo na lelo tozali konetola kaka kombo na yo kati na tongo na lelo Nzambe nini oyo abatelaka lokola yo haleluya Nzambe nini oyo abombaka lokola yo haleluya Yahweh netola makati na tongo na lelo Yahweh sanjola makati na tongo na lelo papa tozali kopambola ki bon Nzambe na yo Yahweh tozali konetola kaka mone na yo kati na tongo na lelo tozali kozongisa bobele lokumu epai na yo tozali kozongisa bobele masanjole epai na yo Nzambe nini oyo asalaka lokola yo Nzambe nini oyo abatelaka lokola yo haleluya tomoni te kati na tongo na lelo papa tozali reconnaissant na kati na tongo na lelo tozali koloba merci Père de gloire pour la souffle de vie na kati na tongo na lelo tozali koloba merci Père éternel pour la faveur osali biso kati na tongo na lelo Yesu kolo haleluya tozalaki na butu Seigneur bisika milimo na biso kendaki yawe toyolaki te kasi osali biso ngolu kati na tongo na lelo yawe osali biso bolamu Seigneur ya kozala sélectionné parmi les vivants Yesu kolo papa topesa rini kati na tongo na lelo tokoneloka kopesa te haleluya kumbama na yo Nzambe na lola netolama na yo Nzambe na lola sanjolama kati na tongo na lelo tozali koletolaki bo Nzambe na yo tozali kopambola mone na yo kati na tongo na lelo Yesu kolo papa nani oyo abombaka bodolo yo nani oyo abatelaka bodolo yo nani oyo asalaka bodolo yo yawe kati na tongo na lelo tozali kopambola yo haleluya tozali konetolaki bo Nzambe na yo tozali koloba ete papa yo ozali malamu tozali koloba ete papa yo ozali bolingo Yesu kolo papa soki natali komonaka haleluya ezali komelesija konetola yo yawe yango nazopambola yo na tongo na lelo yawe naza rekonisa na monite haleluya yo tozali kobatela bomoi nanga papa yo tozali kobatela mosala nanga yawe yawe kolo kumbama na yo Seigneur yawe kolo netolama na yo kati na tongo na lelo ndeko nanga kende kopambola moi na Nzambe wana Nzambe azali kobatela yo bien-aimé Nzambe azali kobatela libota na yo bien-aimé Nzambe azali kofundela bitu ozali komona te Yesu kolo papa soki naza koyambela bobele papa eza bobele mawa na yo yango nazonetola yo haleluya yango nazosangola yo na tongo na lelo kumbama na yo Nzambe na lela netolama na yo kati na tongo na lelo Yesu kolo papa namoni to ya batelanga lokola yo namoni to yasalaka lokola yo haleluya Nzambe alobaka ndela moko devi ya mokebongani haleluya Nzambe otango alobaka yawe bikonga babotaka Nzambe otango alobaka yawe Masiri makia babalaka yango nazopambola yo na tongo na lelo nazonetola ki bo Nzambe na yo papa Yesu kolo yawe
Zambo asali bisobato, Zambo asali banyama, Zambo asali mai. Yawe tozo kwambola yo Seigneur, tozo metola yo katina tongo na yo, tongo nitoya asala kanoko na yo papa, tongo nitoya matela kanoko na yo. Zambo ya change kama situation, na katina via batu Yesu. Zambo ya tongo la kabatu Yesu, yango na so kwambola yo na tongo na yo, yango na so metola yo, alléluia. Kumba mana yo Seigneur, metola mana yo, alléluia. Na monite Yesu Masia, papa na tutatele pona ni Yesu, Yesu mazana yo ya ye, e uti bebele pana yo Seigneur, yango na tongo na yo, nazali reconnaissant, pona makasi o pesingai, pona faveur o saningai, pona bolimo na yo Yesu, na kati na bomo na Seigneur, eza kodongo na ndeko na nga, alléluia, na mboka kongo Yesu, nazo pambola yo na kati na boma o, nazo netola yo papa, nazo sanjola yo Yesu, na monite ya kokani na yo. Yawe kumba mana yo mokosi, Yawe netola mana yo na tongo na yo, Yawe sanjola mana yo na tongo na yo, kumba mana yo zambe na yo la, netola mana yo, alléluia, tozo kwambola kilo zambe na yo, tozo kwambola kaka mone na yo Yesu, na kati na tongo na yo Seigneur, kumba mana yo mokosi, netola mana yo, alléluia, sanjola mana yo Jehova Jireh, netola mana yo Jehova Rafa, yo devenga mire respecté, obenga mire commencement et le dernier, obenga mire le boutade, obenga mire le de la tribu de Shida, obenga mire la main cachée, nazo kwambola yo na tongo na yo, nazo netola yo na tongo na yo, kumba mana yo mokosi, netola mana yo papa, sanjola mana yo Seigneur, tongo nite alléluia, zambo ya kokani na yo, alléluia tozo kwambola yo na tongo na yo, tozo netola kimo zambe na yo, tozo sanjola kaka mone na yo, na kati na tongo na yo, tozali kolobete papa yo zali malamu, tozali kolobete papa yo zali malamu, et Yesu kolobete avec toi, Yawe nazali kolobete zali malamu, na bitumbe zali kolobete ngai Seigneur, tozali amutumbe zali amoni, Yawe nazali reconnaissant na kati na tongo na yo, nazo kwambola kombo na yo, nazo netola kimo zambe na yo, nazo sanjola yo, alléluia, kolobete avec toi Seigneur, makasi na lamulaka nango na tongo, Yawe nopesaka alléluia, nazo kumba mutuka Seigneur, nazo kende musala alléluia, Yesu kolo papa, yo nezopesaka makasi yawe, nazo kwambola yo na tongo na yo, nazo netola yo na tongo na yo, sanjola mana yo Jehova Rafa, netola mana yo Jehova Nisi, kumba mana yo kati na tongo na yo, yo nezali zambe malamu, le soleil monte du matin, alléluia, l'étoile monte du matin, alléluia, le moniteur ya kokani na yo, et la bâtie la kalokola yo papa de monite, kati na tongo na yo, yango tozo sanjola yo, yango tozo netola yo, yango tozo kwambola kilo zambe na yo, na kati na tongo na yo, Yesu kolo papa, nyonso nazala ndola we, euti kobebe pana yo Seigneur, kumba mana yo, alléluia, netola mana yo, alléluia, sanjola makati na tongo na yo, kumba mana yo, zwa lokumu na kati na tongo na yo, nazali kolobete papa, tozali nyonso mpona ngai, tozali nyonso mpona bilota na ngai, Yesu kolo, alléluia, nazo pambola yo, nazo netola yo, nazo sanjola yo, kati na tongo na yo, reçois encore la louange, alléluia, reçois l'élévation Seigneur, reçois l'exaltation Père de gloire, qui est comparable à toi Seigneur, qui te fait comme toi, alléluia, la monité kati na tongo na yo, je les ai renouvelés de l'amour na yo, mutu na monité yo, la kati na binanga, aux amis renouvelés de l'amour na yo, mutu na monité papa, la kati na bandeko na ngai, yawe nazo pambo na yo, nazo nete na yo, nazo sanjo na yo papa, Yesu kolo na yo, soki na katamboka o, ezapoke papa, yono ningaki Seigneur, kana katamboka o, alléluia, yawe nazo pambo na yo Seigneur, nazali reconnaissant, alléluia, nazali reconnaissant Seigneur, ebele bazala bambongo yawe, ebele bazala beji Seigneur, bazali koluka bazisa États-Unis, Yesu kolo papa, yawe osali ngai ngolu, yawe osala ngai ngolu papa, yawe koma kati na mboka o, yawe osala ngai ngolu yawe, yawe nyata mboka o Yesu, ezalaki na makasi na ngato nzambalela, yango nazo pambo na yo, yango naza koleto na yo papa, yango naza kosanjo na yo, na bolamu na yo kolo, kati na bongo na nga, na bolamu na yo Yesu, kati na mbota na ngai Seigneur, kungama na yo Yesu, sanjo na mana yo nzambe na yo, yeto na mana yo kolo, alléluia kolo zwa lokumu, na kati na zongo na yo, zwa lokumu papa, oteleza nzambe malamu, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, papa, maman, ndeko nanga bisika ozali. Na kati na mama o bien-aimé, kele ko senga li susete molimo na nzambe. Yele kana ko kamba yo bien-aimé. Bien-aimé, sa molimo mo santo to ko sale loko mo kote. Kele ko senga te molimo na nzambe bien-aimé. Ele kana ko zala, ele kana ko influencer vie na yo na kati na mboka on.
Même un projet, vous avez bien aimé, pour la réaliser à vous, madame. Vous avez besoin de mon nom, santo kambayo bien aimé. Senga te Saint-Esprit kambayo katina mboka o. Autant vous savez la posa na yote bien aimé. Autant vous savez la sentiment en beaucoup de bien aimé. Senga mon nom en Zambia les kana posa la guide na vie na yo. Senga molimo na Nzambe eza lumière na kati na vie na yo bien aimé. Na nyonso kosala na kati na mboka o. Na ba projet eza na go bien aimé. Pote reçu, pote longa, oza na besoin molimo mo santu bien aimé. Bisika ozali bien aimé papa maman, kende ko senga molimo na Nzambe, et influencer vie na yo, influencer ndako na yo, influencer ba projet na yo, na kombo na Yesu Masiya to bondengo. Oh Père éternel, mon Dieu, mon roi, Papa Katina Mama O, Nazali Kobe, la Molimo, la Yomo Sandu, Seigneur, mon Dieu, mon roi, Namakasi Nangai Moko Yawe, Nakoti Loko Mokote, Nangai Moko Kolo, Nazana Makasi de Papa, Yakomi Kamba, Nangai Moko Yawe, Nazana Makasi de Yesu, Yakosana Nyoso Ngai Moko Papa, Nazana Bosenda na Molimo na Yo, Molimo na Nzambe, Nazana Kosa na Yo, Nakati na Mboka O, Yonde Kamba na Jela Nanga, Yonde Kamba na Projet Nanga, Yonde Kamba Nyoso Nanga Nakati na Mboka. Chien Saint-Esprit, Nazana Bosenga na yo, Nazana Bosenga na yo, Nazana Bosenga na yo, Nazana Bosenga na yo, ici quand nous sommes à Tambola, ici quand nous sommes à Kota Papa, Nazana Bosenga Kolo, lumière na yo Kolo, et Bana Kotlere, et Zali Finanga, et Bana Kotlere, et Zali Mosala Nanga, et Bana Kotlere, et Zali ma projet Nanga, Molimo Mosatu, Nazana Kosa na yo Kolo, Nazana Kosa na yo Kolo, Yakana yo confiance Finanga na Tambola yo, Yakana yo Kamba Bomo Nanga Kolo, Papa Nazana Bosenga na yo, cher Saint-Esprit, Nazana Kosa na yo, Natango na yo Papa, Tozana Bosenga na yo, Tozana Bosenga na yo, Nakata Kita na yo, Tozana Bosenga na yo Papa, Tozana Bosenga na yo Yesu, Tokamba Manakati na Molimo na yo, Tokamba Manakati na Molimo na yo, Tosala Nyoso Nkolo, na Nasia Molimo na yo Papa, Natango na yo, Tosengi Molimo na Nzambe, Tosengi Molimo na Nzambe, Natango na yo, cher Saint-Esprit, Yo Opesa Intelligence, Yo Opesa Sagesse, Yo Opesa discernement, Natango na yo, Tozana Posa na yo, Tozana Posa na yo, Tozana Posa na yo, Molimo na Nzambe, Nakata Kita lelo, Kibisa ba guérison, Kibisa ba miracle, Nakati na Kita lelo, Tozana Posa na yo, cher Saint-Esprit, Tozana Bosenga na yo, Natango na yo, Ekana yo komimonisa, Ekana yo komimonisa, Ekana yo kamba biso na kati na Tango na yo, Tozana Posa na yo Papa, cher Saint-Esprit, Nazana Bosenga na yo, Nazana Bosenga na yo, Nazana Bosenga na yo, Nazana Posa na yo Kolo, na ba projet na ka Seigneur, on a réalisé na kati na yo, Nazana Bosenga ke Molimo Santu, Yonde Kambanga, Yonde influencer ngai, lumière na yo Kolo, Ekamba vina ngai, na mosala na ngai Papa, Nazana Bosenga na yo, na kati na ndako na nga, Nazana Bosenga na yo, Nazana influencer, na kamba ma Papa, na nzela ya Molimo na yo Santu, Nazana Posa na yo, na kati na Tango na yo, cher Saint-Esprit, Nazana Bosenga na yo, na kati na Tango na yo, na kombo na Yesu, Molimo na Nzambe, Nazana Posa na yo, Nazana Posa na yo, Nazana Bosenga na Molimo na yo, na kati na Tango na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, Molimo na Nzambe, kamba vinanga, Molimo na Nzambe, kamba batela nanga, Molimo na Nzambe, kamba nyonso ya ngai Kolo, na kati na mboka oyo, Yesu Kolo Papa, natambusa masela volonté na nga te, natambusa masela kosa na nga te, kasi Molimo na yo Seigneur, ekambaka nyonso ya nga, na kati na mboka oyo, Nazana Posa na yo, Molimo na Nzambe, Nazana Bosenga na yo, Yonde kamba batela na nga Kolo, Yonde kamba na projet na nga Kolo, Yonde kamba nyonso ya nga Seigneur, na kati na Tango na yo, Tozana Posa na yo, na Kita lelo, Tozana Posa na yo, Tozana Posa ba guérison, Tozana Posa ba miracle Seigneur, na kati na Kita lelo, biso tozala effacer, kasi Molimo na yo Santu, ezwa contrôle Papa, ya Kita lelo, Tosenga ke Molimo na yo Santu, ekamba biso na kati na Tango na lelo, Tozana Posa na yo, nous avons besoin de toi, cher Saint-Esprit, nous avons besoin de toi, cher Saint-Esprit, nous avons besoin de toi Seigneur, ce matin, alléluia, yakana yo influencer, yakana yo influencer, yakana yo influencer biso, na kati na Tango na yo, Tozana Posa na yo, Tozana Bosenga na yo, na Tango na yo, Molimo na Nzambe, Molimo na Nzambe, Molimo na Nzambe, Molimo na Nzambe, Tozana Posa na yo, Tozana Posa na yo, cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, cher Saint-Esprit, Tozana Posa na yo na Tango na yo, Tozana Bosenga na yo, alléluia, yakana yo komimonisa, yakana yo komimonisa, yakana yo komimonisa, yakana yo komimonisa, alléluia, Nazana Posa na yo Kolo, Tozana Bosenga na yo na Tango na yo, na makasi na biso tozokende kokote, na makasi na biso Molimo
Santo, alléluia. Nous avons besoin de toi, alléluia. Cher Saint-Esprit, nous avons besoin de toi, nous avons besoin de toi, nous avons besoin de toi, Seigneur, ce matin. Nous avons besoin de toi, que ton esprit, alléluia, puisse encore nous influencer, que ton esprit, alléluia, Père éternel, puisse encore faire de gloire, prendre le contrôle, Seigneur, de ce qui est arrivé de ce matin. Nous avons besoin de toi, cher Saint-Esprit, nous allons nous signaler, papa, viens en œuvre, Seigneur, viens en œuvre, viens en œuvre, viens en œuvre, viens en œuvre, cher Saint-Esprit, viens en œuvre ce matin, viens en œuvre ce matin, viens en œuvre ce matin, viens en œuvre ce matin. Nous avons besoin de toi, alléluia, nous avons besoin de toi, alléluia, viens en œuvre ce matin, on a besoin de toi, dans le nom puissant de Jésus-Christ, alléluia, au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, à ce bien-aimé papa, maman, bisika ozali, na kati na moment haut. Moko na moko le soir que ne komi kiti sali boso na nzambe wana. Après le kosenga boli bisi peut-être ezala obetisa ki de komoko songolo pakala dibaku bien-aimé. Peut-être osala ki le komoko songolo pakala semaine c'est petisa ki nzambe wana te. Bien-aimé tozali pa parfait li boso na nzambe wana. Toki ne kosenga ba wana nzambe bien-aimé, senga ba wana nzambe ekita kati na vina yo. Senga mawana nzambe kitakati na ndaku na yo bien-aimé. Senga mawana nzambe kitakati na bana na yo. Kitakati na mwasi na yo, kitakati na mobali na yo. Bien-aimé bisika ozali. Tozeke ko implorer mawana nzambe kati na tombo na lilo. Zamba yo ki na biso mawa bien-aimé. Zamba tala bibunga na biso te. Zamba tala mabe na biso te. Tokene ko senga mawana nzambe na kati na bavi na biso, na kati na babota na biso, na kombo na Yesu Masia to bonde libongo. Éternel mon Dieu, Yahweh papa na émission de Bosso na yo na kati na tombo na lilo. Papa na kusanya tena na yo na kati na tombo na lilo. Yahweh papa na zali bilete kati na tombo na lilo. Yako kusa na dodole tena na kati na kibo na présence na yo. Yesu que le Père éternel, Yahweh na senge te kolo, yende libisa bimalanga, yende libisa mabelanga na kati na tombo na lilo. Yesu que le papa, peut-être ne le nanga, peut-être na makanisi na ngakolo, na sala que le tomogo songolo pakala, et c'est que les actes que nzambe, papa na sengi dodole mawana yo. Yahweh kitisa mawana yo na tombo na lilo, na kati na bomo nanga, Yahweh na zabe plere mawana yo, kitisa mawana yo kolo, Yahweh kitisa mawana yo, na sengi dodole mawana yo Seigneur, Yahweh yo kela dodole bomo nanga mawa, Yesu kolo papa, Yahweh Yesu yo kela bomo nanga mawa, na sengi mawana yo kolo, kotala mabena nanga ite kolo, kotala bibunga nanga tena tombo na lilo, Yesu kolo papa, yo kela bomo nanga mawa, yo kela bomo nanga mawa, kitisa mawana yo Seigneur, na kati yo tonga na biso, na tombo na lilo papa, Yahweh yo kela biso mawa kolo, kesengi dodole mawana yo, kesengi dodole mawana yo, yo kela biso mawa kolo, na kati na tombo na lilo, Yahweh yo kama wa Seigneur, kesengi dodole mawana yo, na kati na tombo na lilo papa, kozaki de Seigneur, yako kusa na pele na yo, na makanisi na biso Yahweh, kesumukaki, nelebe na biso kolo, kesumukaki kolo, papa kesengi dodole mawana yo, kesengi dodole mawana yo, kesengi dodole mawana yo papa, kesengi dodole mawana yo Seigneur, yo kela biso mawa kolo, yo kela biso mawa kolo, yo kela biso mawa papa, na tombo na lilo Seigneur, kotala mabe na biso te, kotala bibunga na biso te, kotala mabe na biso te, kotala bibunga na biso te kolo, Seigneur mon Dieu mon roi, papa kesengi dodole mawana yo, kesengi dodole mawana yo, kesengi dodole mawana yo, kesengi dodole mawana yo kolo, Yahweh yo kela biso mawa Seigneur, Yahweh kotala mabe na ngate, kotala bibunga na ngate Seigneur, Yahweh kitisa mawana yo papa na tombo na lilo, na vinanga, yo kela ngama wa Seigneur, yo kela matombo na ngama wa, na sengi dodole mawana yo kolo na tombo na lilo, Yahweh kesengi mawana yo, yo kela biso mawa kati na tombo na lilo, kesengi dodole mawana yo, kesengi dodole mawana yo, kesengi dodole mawana yo Seigneur, na kati na tombo na lilo, kesengi dodole mawana yo, na kati na tombo na lilo, par le nom puissant de Jésus, libisa bibunga biso Père de gloire, libisa mabe na biso kati na tombo na lilo, Seigneur yo kela biso mawa, par le nom puissant de Jésus-Christ, alléluia. Au nom puissant de Jésus-Christ, le Seigneur de mawa Seigneur, yo kela biso mawa, alléluia, na tombo na lilo, zambe na mawa, kitisa mawa na yo na tombo na lilo, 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 na kati na mabombe ya biso, par le nom puissant de Jésus-Christ, par le nom puissant de Jésus-Christ, par le nom puissant de Jésus, le Seigneur de mawa na yo, par le nom puissant de Jésus, Yahweh kela biso mawa,
Yahweh, Seigneur. Yesu que le papa de sa dignité. Yahweh, tout ça la peine, la tombe, la lilo. Yo qui la mission, Yo qui la mission, Seigneur. Yo qui la mission, Yo qui la mission, Alléluia. Mawana yo kolo la katina ma papa. Mawana yo kolo la katina ma papa. Mawana yo kolo la katina ma jeune Seigneur. La katina tombe, la lilo. Tout ça la besoin de Seigneur, la mawana yo. Yo qui la mission, Alléluia. Nous avons pleuré mawana yo. La combo, la mission, Massia. Parmi nos puissants de Jésus-Christ. La combo, la mission, Massia. Oui, solo bien-aimé, papa, maman, misika, ozali de kolangai. Nakati na moma o moko na moko soki de kotika. Likambo ezali kotumisa na tombo na yo na maboko na Nzambe bien-aimé. Bien-aimé, Bible ezali kolobete. Ayez recours à l'Éternel et à son appui. Cherchez continuellement sa face, bien-aimé. Peut-être aux années comme moko songolo pa ko ezali ko déranger yo. Ozali ko déranger di bota na bien-aimé na kati na tombo na lilo. Kene ko sengete Nzambe na lola. Na likambo ezali kotumisa yo. Oza kotumisa di bota na yo. Nzambe aleka ko réagir. Nzambe aleka ko tanda loboko na ye. Nzambe sembo na loboko na kati na vie na yo. Na kati na problème songolo pa ka ezali ko déranger yo. Ozali ko déranger peut-être di bota na yo. Bisika ozali bien-aimé, kene ko sengete Nzambe na lola, atanda loboko na ye, na problème ozali ko déranger yo, ozali ko tumisa libota na yo, ozali ko tumisa ndeko moko songolo pakala, peut-être na kati na famille na yo, kene ko sengete loboko na Nzambe, esembola na kati na tongo na lelo, na kombo na Yesu Masiya to bonde libongo. Éternel mon Dieu mon roi, Papa na soupé na yo kati na tongo na lelo, Yesu que le Père de gloire, me l'obéit de ta parole Seigneur. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos Seigneur. Yahweh ne komitika bomo nanga na loboko na yo, Yahweh ne kotika Seigneur, likambo zali ko tubisa ndeko nanga na kati na loboko na yo. Père éternel mon Dieu mon roi, yo oyebi malamu, yo oyebi bosenga na malamu Seigneur. Papa na kati na tongo na lelo, Yahweh sembo na loboko na yo. Papa tanda loboko na yo kati na tongo na lelo. Yesu que le Père éternel, ce qui a jeté, ce que c'est mon loboko na yo kolo, même nous soit possible pour la loboko, même nous soit tanda loboko na yo kolo, na kati na tongo na lelo, et ne pas mato za na pesa na yo. Yahweh telema na yo na tongo na lelo, et ne telema papa na tongo na lelo. Yesu que le Père de gloire, petit kate alléluia, nonguna le Père si je tiens biso, petit kate Père de gloire, nonguna Seigneur, à son contrôle na kati na bazina biso, papa telema na yo papa, Yahweh que je telemisa yo kolo, que telemisio Seigneur, na kati na tongo na lelo, que telemisio papa, na tongo na lelo, Yahweh tanga le boko na yo, Yahweh sembera le boko na yo, na kati na tongo na lelo, Yesu que le papa, ce qui a jeté, ce qui a sembré le boko na yo kolo, nani me sous Père de gloire, et à côté ça yano, nani me sous Père éternel, et à côté yano la vie papa, avec que ça la pesa na yo na tongo na lelo, que ça la pesa na yo na tongo na lelo, que ça la pesa na yo na tongo na lelo, que ça la pesa na yo na tongo na lelo Seigneur, Yahweh tente ta main, Seigneur, et tente ta main puissante Père de gloire ce matin, nous avons besoin de toi, nous avons besoin de toi, Yahweh sembo na lelo, Yahweh tente le boko na yo na tongo na lelo, ce qui est santé, alléluia, et dans mon frère, ma soeur, ce que c'est de nous côté, le frère de Kolanga, ce qui a jeté Seigneur, la carte n'a pas fait Langa, même nous soit pour la Langa Kolo, même nous soit pour ce que nous devons faire la Langa, papa n'a pas posé à nous, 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 Seigneur, il y a le Seigneur dans le côté de la tombe dans le il y a le temps dans le côté de la tombe dans le cas est connu ça, alléluia, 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 Seigneur, il y a le temps pour ça, t'as monté le matin, Seigneur, il y a des chocs pour la part, t'as monté le matin, Seigneur, il y a des malades pour la part, t'as monté le matin, Seigneur, il y a des condamnations pour la part, papa n'a pas pour ça, et choc pour la tombe de la vidéo, n'a pas pour ça, n'a pas caché pour la tombe de la vidéo, Yesu que le papa, il y a le temps pour ça, Seigneur, c'est matin dans ma vie, et quand t'as mis pour ça, Seigneur, c'est matin dans ma famille, n'a pas pour ça, il y a le temps de ma vie, Yahweh telemacolo, Yahweh telemacolo, Yahweh telemacolo, Yahweh telemacolo, papa, la tombe dans le que ça n'a pas ça, papa, Yakana le cachot car de gloire, Yakana le cachot dans le béni, la carte la tombe dans le la coupe dans le Messia, au nom puissant de Jésus-Christ.
Oui, bien aimé, d'ici quand vous allez, vous allez au télémamouké. Et comme il y a un moment où vous allez au Balanzambé. S'il vous plaît, d'ici quand vous allez, vous allez au télémamouké. Bien aimé, vous allez au moment où il y a parole dans ma bouche Balanzambé. Que nous allons bien aimé, d'ici quand vous allez, nous allons aller au Zamba, les canapos, le Belayo. Il ne va pas vous demander à Katina Osika. Et ça, il ne va pas. Et que vous tambour na katina vinayo, et ça le ba et que créer un miracle na katina vinayo bien aimé. Ici quand vous allez toquer comme bon de la combo na Yesu Masi à tobo de bongo. Père de gloire, vous allez kotika bisu moment au katina le boko na yo. Yahweh que c'est que tu kana yo ko le la boko na moko na bisu Seigneur. Si qui était Père de gloire, les kana ko Yesu moko na yo kusama na katina tongo na lilo. Azala kaka estima kwamba yo sele suna katina tongo na lilo. Si qui était zambe na dola. Nyonso que vous allez avoir à penser, nyonso que vous allez, il y a distraction na katina osika, vous allez kotenga na ngo na katina tongo na bilo, et les kana koke vous allez musika na biso, vous allez kotika momao na katina le boko na yo, lever la moko na biso, si qui est Père de gloire, il le va au Seigneur, et créer un miracle na tongo na bilo, la guérison na katina tongo na bilo, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, bien aimé, d'ici Kaozani, la table de Zopesa, Papa Nabiso, José Maloba, Toké, côté de la Yesu Maboko Makasi, côté de la Yesu Maboko Makasi, côté de la Yesu Maboko. Sani Nassé, na pression bote na kombo na Yesu. Yawe Nzambe apambola yo, pe elongi na ye, engengela yo 2022 mobimba kino suka. Toujours à la course de la montre, il faut tout s'amener comme il faut, puisque Ndenge to lobaki que année ezana nous vierge, il faut to bunda, to longa physiquement et spirituellement pour être zambe pe asali la biso. Toujours le sur la délivrance des familles. Ndenge to bandaki depuis semaine passée, to lobaki de Musala tozanango ezaya un mois tolobaki mutu nyonso atika mbetu na ye alala na se kozala liboso na Nzambe elobi kaka te ke olala nzala chaque jour. Non, komi discipliné kaka yo moko kaka na pensée na yo pe na makambo malamu ozosala ekoki kosala pe ke Nzambe azala pembeni na yo. Bazotangela biso Bible na mokanda ya Daniel chapitre 3 verset 1 jusqu'à 20, lecture et kozali mpe mulai tokobanda kokita muke muke pona yo mutozo koma okoki ko ajouter pe lisusu Luc chapitre 10 verset 19. De Timothée 4 6 à 7 pona yo mutozo koma mais pona tina ya mutangi azotangaka Daniel 3, 1 à 20. Daniel 3, 1 à 20, nous donc, lisons. côté les mapuna honorer les Lobanazambe, na esengonyoso. Le roi Nebuchadnezzar fit une statue d'or. Papa, okoki ko bandela. Il faut mutu moko abika ne bandeli awa. Daniel 3, 1 à 20, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Kolo apakola bino. Amen. Le roi Nebuchadnezzar fit une statue d'or, haute de 60 coudées et large de 6 coudées. Il adressa dans la vallée de Dura, dans la province de Babylone. Le roi Nebuchadnezzar fit convoquer les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les conseillers, les trésoriers, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats des provinces pour qu'ils se rendent à la dédicace de la statue qu'avait élevée le roi Nebuchadnezzar. Alors les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les conseillers, les trésoriers, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats des provinces s'assemblèrent pour les dédicaces de la statue qu'avait élevée le roi Nebuchadnezzar. Ils se placèrent devant la statue qu'avait élevée Nebuchadnezzar
Un héros cria à haute voix, voici ce qu'on vous ordonne, peuple, nation, hommes de toutes langues. Au moment où vous entendrez les sons de la trompette, du chameau, de la guitare, de la sambuc, et de toutes sortes d'instruments de musique, vous vous prosternez et vous adorez. Ozo continuer papa, ceux qui pas qu'on diminuer le biso chauffage puisque biso batozali kolo awa ezo beta biso makasi ezo sala ketoko sola. Lisolo ba uti kolo ba awa eza lisolo ya mokozi moko ya bikolo nyonso. Kombo na ye Nebukadnezar. Mokozi yango azalaki facilité. Ya ye pouvoir ezalaki yake. Batu il faut bagumba mela oyo ye pazo sepela nango. Ya ye pouvoir ezalaki ke oya ko boya kotosa yende bazo kata mototo bazo boma. Ndeko na ngai na ko vivre na se mokili okoki kozalozo tambola okuta na kana makamu malamu pena makamu mabe. Mais zala makambo mususu oyo ekutami na famille oyo ya yo oyo bimeli soki orespecte yango te et surtout ke soki oza na nzambe te bakokondane yo na kufa. Mokonzi Nebukadnezar azalaka mokonzi ya bikolo nyonso ya minoko nyonso. Ndeko afanye jour a convoqué batu nyonso bakonzi ya mokili mobimba pona ko annoncer bango nini lelo lwa ezobima oya kongumba mbele ekeko oyo ngai nasali ya orte bakoboma eto bakolapide bakobwake na moto. Me ekokutamake na kati na mboka yango ezalaki pe na bamoko pe na bakretien ya mutu makasi bao bandimela nzambe ya solo. Ndeko na ngai nayebi station ekutami na vi na yo te, nayebi problème oza nango te. Peut-être lisolo bauti kotanga na Bible awa eza lisolo na yo ya moko na mutu akutama na famille na yo amisala représentant légal oyo alingaka toujours batu babumba mela ye aza kufa mais esprit na ye tikali na bomoi ezonyokola batu na mabala ezonyokola batu na misala ezonyokola batu na kobota ezonyokola batu meme na wetali santé physique ezana ndeko moko akutama na problème pe ya loi établie na se ya mokili afandi kaka boy oyo azalaki na zamba azoliesa bameme na moni moto ye dans le vide etumbi bameme nyonso oyo azalaki na ndako aye alobi yo fandi na biro tomoni kaka bana nyonso bafandaki ya basi na mibali bakufi oyo abandaki koliesa bangombe afandi aye alobi mais patron Job yo fandi tomoni moto pe euti dans le vide etumbi bangombe nyonso bakufi ndeko afandi mai na makile sili na nzoto lokola azalaki na kondima atondisami toujours na kondima na ye yake lokola nzambe apesaki ngai biloko aza na bomoi suka akopesa ngai lisusu koleka oyo nazalaki nango kosambeleza bien mais soko oza na kondima te un jour okopesa batu Bible batekelaka monguba. Bible dit que c'est par la foi Moïse refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Ce n'était pas par les sentiments, c'était par la foi. Tout ça me la kenza bien. Mais ce quel jour okutami liboso ya marteau balobi ke bazo kata yo misapi na yo soko zo continue koloba kombo na Yesu
okolobanini soko za na konde makasi na ote bazolo baboy na taille le roi de Nebukadnezar écoute bakina 3 personnes Shadrach Meshach Abednego badeko balobi même matin zambe na biso akoyano la biso te biso to kobuma meleke kona ote même matin zambe na biso akoyano la te yoka langage même matin zambe na biso akoyano la te ndeko okoza na problème difficile même matin soki lelo zamba ya noliote kobuki zelika te koboy église te ko changer langage te ezana ba promosuso zambe a piéger la kabiso nango pona kotala ke kondima ya mutu oya ya communion kondima mutu oya zwa baptême kondima ya mutu afuta ka loyer ya église ezala ka ndenge nini kondima ya mutu oyo azwa ka soin ya pasteur kolia na ye kolata na ye kofuta na ye kofutele ndako peut-être osala kangote mais c'est la parole de Dieu. Il y a que tango zakati l'église, il faut avoir soin. Il y a bassin dans Zambé. Pendant que tozaki na église na Kinshasa tozo soin ya bassin dans Zambé. Mais tu es na poto to bossa na biloko nyonso wana. Na landi musai na Zambé moko. Alobi le reza passe comme un pasteur à nous na bokisa 80 ans. Na époque abadi na bal babadaki kokola konuna. Mais pourquoi ba homme de Dieu bazo kufa l'âge? Souci à musala na Zambé. Bato ko soutenir yango bazate. Tout le monde bazana souci à ba vie na biso, ba vie na bango. Ndeko fandi bandeko bafandi balobi na roi. Même ata soki nzamba ya nolite, biso to kondima te. Na ebise soki na kati na sal ao, ezana mutu moko akoza la kutami na problème. Afin que même madame soki nzamba saleli ngai te ngana ko continuer kana okende église na yebite même na yebite même ata soki lelo serviteur moko a BBC yake na yoki sango bakangi en fracas de lit puisque tikala ko beke bitumba oyo basali na nzambe babundaka pona bino retomba likolo na bango soki boyebite okomikuta ke yoza kimia mengai mutu mo inazomela ba aspirine po mutu nange pema tala lelo ndeko na biso papa Coutinho Ferland atikali le colonel loboko ezo sala te mais belé ya bato makolo baka ke souci tout ça mais ezana ba situation mususu musana na zamba ko kuta manango alobi ke mwasi nanga kokoka te soki ngai moko nazate puisque leader abeka kaka leader kola pambola mutu moko amen kola pambola mutu moko même vie na yo moko pendengo za ao soko sale fort ya yo moko te ya bano yo motite ya ke bana wana un jour bazwa relève na yo ezana mutu akosali lo yango te ezana mutu akosali la yo te ezana mutu akosali lo te entre parenthèses batangi awa ke mokonzi Nebukadnezar akonvekaki bato pona nini pete batosa mopeko na ye nazolongola likambo le roi Nebukadnezar nazotia siko likambo ya famille na yo ya yo moko puisque mokonzi Nebukadnezar azawa te yo ndo za physique eza na loi moko etiami na vie na yo na famille ya deux personnes babota yo yake awa mutu akolinga kosala ke mutu na yebima yende tokokomisa kizengi yende tokokomisa torchon même ata kozala zoli azomela makosala eloko oyo ekoapparaître liboso ya bato te il y a déjà comme ça malgré azosala effort yake vi na yezwa sens mais moyen vi na yezwa sens eza te moyen yezwa sens eza te pourquoi puisque yazotambola na singa oyo bakanga ya utamela origine yake même ata soko komi na songe ya ndako même ata na ngomba il faut babenda yo zonga awa mutu akendaka liboso te zonga soko meki kosala effort ya kobonga baboni yo ndio moni tokunda bato mibeso na bafamille loi ekiti na mboka Babylone
L'homme qui t'a pour la ligne. Pendant que tu fais comme on a zambé na mokili. Pendant que effacer comme on a zambé na mokili. Pendant que boya kwa adorer comme on a monté à qui n'a pas seigneur. Et ça n'a pas de la famille n'a pas boya kwa adorer comme on a zambé. Balingaka toujours oye kamela passe. Wadora ka passe. Wadora ka souci. Kwa adorer souci et que ceux qui sont AVC. Pour adorer souci et construire la vie à médiocrité. Puisque bisika zamba koki kotia kiti kofanda ezate na vie na yo. Loi. Il faut que na mutu na yo kanga po bomba. Ya ke dengo zawana même adotika ni komona ngo bisika basalela ya bote. Ozana makile ya deux familles na zoto na yo. Makila wana ndesala ke kaye na belle babotami normal ndenge ngana opeto botama mais bayeko koma na niveau ya ke baboma na basala na mabe. Pourquoi basala na ki mabe? C'est parce que oya telema ki pona kwa adorer Nzambe na vérité. Satan alingaka te mutu adorer Nzambe na vérité pe na biloko na ye. Posa ya diable ezala ke noto adoraka Nzambe na lokuta na mascarade na sentiment ya nzoto. Posa ya diable. Tango apela telemi asali malamu. Ndeko telemi akosi ndeko. Toke nde zamba. Bakomi zamba abomi ndeko na ye. Eza na ba stratégie mususu. Oye monda ténèbre asala ka butu butu. Pote yoko isa médaille ya nzamba. Na yebi te station ozo traverser na moment oyo. Na yebi likambo eza na mutu na yo te. Peut-être oza na posa eloko moko bo esongolo pakala. Eko kisama na vie na yo. Posa wane zoko kisama te. Projet wane zoko kisama te. Bazoli gababe liso mukongo ko kamusala te. Bazoli gababe liso makoloko kamusala te. Bazoli inga. Bako miselo même problème mo quelconque na musala oko kate. Papa moko to sala kanaye, je pense que papa mo fika yebie. Mutu malamu. Aye musala jeudi ako bakaka boy. Ono yo aye musala esili. Tozaka te Congolais na tour na biso. Ne kwazo tunange pasteur balobi musala esili na sali nini. Azongi nda office abengi alobi ke pona yo musala ezali suste. Mokonzi na yo asepeli ko travailler na yo. Bandeke na sala kanande kwazo ekisama ke avant année oyesila. Il faut na silisa même matin à $30,000 na compte nanga. C'est le projet nazanango. Tala pandeke nazo solana ndeko pona projet na ye, mais Satan ne parle que projet pour kisamate. C'est ça makamu yo pokuta makanango. Bitumbo zanango eza parce que na mutu no na projet ko sala makamu malamu na mokili. Ya kotani sabat pe ko lié sabat. Bitumbo zanango eza puisque na mutu no na projet ya bien, ya kotonga. Lobi na ebisi bandeko. Soki na moma ya hiver, biso na yo ezo tozo lekana kaka ao. Hiver ezo style na biso kaka ao. C'est puisque toza na ngote toza na souffrance. Mais pendant moment ya hiver, il y a des gens bakenda ka ba village. Après 6 mois zongi ao puisque mali le style. Mais ngana toza obligé à kokanga kaka ao. Na malili tozo kende musala tozongi. Mais dans le moment où il faut aller matin dans le village natal, ok, qu'on y a pas polou, il y a lelo, matébel, il y a lelo, il y a lelo. Donc pendant que Naina dit le premier jusqu'à les 30 années, on peut mettre aussi le toya à biloko congelé. Biloko on dit pour être malade dans les autres yabat. Il faut ça l'effort, ya kotonga, mayele na yo. Ya koyeba que nyonsi ozo sal lelo ekoleka. Ekoleka comment? Ceux qui d'abord organiser vie na yote. Ceux qui organiser vie na yote. Peut-être qu'on s'appuyer l'école ya bana, mais yo moko d'abord nous a obligé. Ya kosa la stratégie à malamu pona yo. Puisque oyo nazo pesa lelo lobi ya ko changer langage ya kondima ngaite. Kondima ngaite. Entre parenthèses.
Continuez verset, papa. Daniel 3, toujours. Là, ce sont kaki. Quiconque ne se prosternera pas et ne l'adorera pas sera jeté. Quiconque. Oyo nyonso koboya kosalela mobeko ya famille azala mwana mwasi to mobali quiconque. Toke papa. Sera jeté. Pardon. Oui, sera jeté à l'instant même, pour l'instant d'une fournaise ardente. Awa azolo bake soki mutu anga boyi oya koboya bakobwaka ye na bi omoni na peso exemple ya bisika batumbaka mapu nde bisika ya bongo bakobwaka mutu abongo bisika batumbaka mapu do bazwi bakotisi na kati wana na libulu ya bongo ya moto sikosoko osalelaka nzambe ya lokuta sikosoko oyibaka nzambe sikosoko oluka prisma te siko ndenge ozala soko yokola koluka nzambe te okosuka wapi nde makambo tozokutana nango lelo na bafami likambo moke obandi kolenga likambo moke ozangi kondima likambo moke satana azwi yo namona mosali na nzambe moko angamuki na tongo alingi akende koteya abengi collaborateur alobi te bino bapaka koteya nga na okoka te leta bazonga bakende kosalela priere ndeka alobi ke nga nazokoka te tokende hôpital leta bakoma na hôpital asenga agenda bandi kokoma bandi okoma moto akati pe taya monte koki eza makambo peut-être yo poko zalo zokutama nango bazoluka bisika nini satana akoki kozwela yo bazoluka bisika nini bakokozwela yo apeti maboko ake poto ake États-Unis tokosukisa ye ya kokuzonga awe ebembe ya kokoka mosala ya Amerike te kosepela kaka te kovivre na mboka oyo bazosomba kindoki na ya kosomba ngana mona mutu asomba kindoki azoluka bisika kosomba kindoki nazoluka bapesa na kindoki na bomatata mwasi na ngai mutu azoluka kindoki ya kosomba soki batu mibale baza na Afrique oye na Afrique azoluka somba kindoki ya koboma mutu siko boni ngana otoza na poto bakosala biso ndenge nini longola ignorance na mutu na yo komelela mutu mbondo te aveuglement soki eza epa na yo tikala kwamba ke aveuglement ekosukiso un jour na mbeta hôpital yake ofandi boye lobi ki mutu makasi na ngai nazangaki kososola nde nasuki na mbeta hôpital ignorance ebomaka koyaka ndenge toye awa soki tosambeli nzambe asepelaka puisque basatu basangani mais siko kati na biso basatu tosangani mpona kosambela soki mosatu moko yandimaka teke nzambe aseka asalaka mosatu wana seka kosuka na kufa seke ya koresiri te ye pandi mifo mona pasteur moko alati toshi nzambala na kana na croix ya monene na kingo na babage na bamai azopaza bamai na sala wana nde andimike miracle salami non miracle koko salama na nzela na yo te puisque oza na kondima te bandime ya bongo nde basimbisa bapasteur ebele kisi po te bomonaka miracle na baeglise pandeke yo moko oza na kondima te mozoloka ke miracle ya lelo miracle ya lelo ekoya epano te puisque oza na kondima te oyaka na église mosalaka autre chose motema na yo eza pembeni ya nzambe te
Soki Moïse, motema na yeza la pembeni ya Nzambe te, mbele Nzambe akwaka Moïse. Puisque Moïse a comité na niveau ya kokwesa mana femme éthiopienne. Bible zoba ke papa na moma wana Moïse na mwasi na bana mibale. Pendant que ya mati na ngomba ke kokwesa mana mwasi andumba. Mais pourquoi Nzambe tika kiete? Mutu wana continue lisusu jusqu'à ce que bimisa bana Israël na boumbu. Mutu wana. Nzambe cho ni bosopote obimisa famille na boumbu. Mais pourquoi aux autres les jeter les bosso na yo? Zala sérieux na makambozo sala. Zala sérieux. Webi tokuta na kana baninga tozo seka, tozo sepela, toli ensemble. Mais tozo bossa na oyo, tomona kana ba chambre na biso. Tozo bossa na oyo tomona ka des fois même matin na ba douche tant to sokolaka, ba para bo eskizenga. Il y a des gens qui souffrent pendant que mususu azola la pongi, mais yo mutu wana ozo souffrir, moi oza consciente ya koluka Nzambe. Mbongo esovaka mutu te. Mbongo esovaka mutu te. Mutu asovaka mutu eza Nzambe. Kola pango la mutu moko. Mokonzi alobi oya koboya. Bakopaka ye na fournaise. Soki akokufa kufa. Bazolinga basala ke 2022 soki akokufa okufa po bamoni inutile na yo te. Bazolinga bakwako lokola papier likolo siko sio oya kozwa yazwa yo na mona na famille moko balobi ke toko mayeto zanga ebiso nyonso famille yanga na te ya kabilo ba réalité na kutana na ona vie ba fandeli muntu ndenga zobelo wana kufa kende na epekaka papa botanga nini parce que tango azalaki na ngwa bandai ko kabate akufa kaka suka pe mutu ana kufi balobi akufi to pemi puisque azalaka mapeka likolo na yebite soki eza peka na yo makambo eza makambo mutu moko lelo dimanche lelo peut-être okokaki koya te mais za ya yo Nzambe alobi tia sérieux liboso na yo faites attention oza réclamer spirituellement kosepela kaka te kofanda na poto bazoka dozonge bembe. Faites attention. S'il te verset papa. C'est pourquoi au moment où tout le peuple entendirent le son de la trompette, du charbon, de la guitare, de la sambuc, du psalterion et de toutes sortes d'instruments de musique, tout le peuple, les nations, les hommes de toutes langues se prosternent et adorèrent la statue d'or qu'avait élevé le roi Nebuchadnezzar. À cette occasion et dans le même temps, quelques Chaldéens s'approchèrent et accusèrent les Juifs. Ils prirent la parole et dirent au roi Nebuchadnezzar, « Ô roi, vis éternellement, tu as donné un ordre d'après lequel tous ceux qui entendraient les sons de la trompette, du charbon, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments devraient se prosterner et adorer la statue d'or. Et d'après lesquels quiconque ne se prosternerait pas et ne l'adorerait pas serait jeté au milieu d'une fournaise ardente. Or, il y a des Juifs à qui tu as... Or, il y a des Juifs. Place du Kamunange zo batade yango, toke papa. Aho bateko funda bana na Nzambe. Pourquoi? Bango babuki mopeko. Yo buka mopeko ya famille na yo puisque yo na poto obuki mopeko. Obuki mopeko, oni moni bangote obuka mopeko. Façon yela na mboka oyo eza na miracle na Nzambe, ngai na yo, toya na miracle na Nzambe. Salati du fanda bimona, tala na famille na yo, boza combien? Oya na poto na miracle na Nzambe. Bazoke de plilo ya kofunda yo na bilima ya batu bakufa. Poni make bazoke de kofunda yo na bilima ya batu bakufa. Kanisa les jours oyo Samuel akufa, tangu Samuel akufi. Bible zono ke Saoul babandaki kopesa prophétie par Samuel azoko ya kondima. Mais les jours Samuel kwa ki Saoul akabiko kwa malade andeki. Akaiko consulter ba mandon azotu na ye.
Oligito infokelo nan alobi infokele nga esprit à Samuel. Les jours Samuel a zobi mona bakufi, akami ko prophétiser pour na Saoul. Samuel a épissé boy. Le long dit que ngana za serviteur de Dieu. Comme yo lobby na héroï to kozalanga na yo na banu na bakufi. Samuel a limu. Dans ma Bible, Saoul a kufa na famille na mobimba. Saoul a kufa. Saoul a kufa. Eza na batu bazo invoquer bilima pona bana yo bota. Eza na batu bakolisa bana papa na pona mutu akota bana 12. Atikali kaka na moko ya ndundu. Bango nyoso bakufa. Na ye moko para pa kufa. Nazo ya bisabino Elisa tikalaka ye moko. Fi wana na bitu soka kenda wapi. Soki to sambeli awa milimu mabezo lo papa mutu ateleme longe vimi na kovima. Fanyo yozo saka nango oyo. Ozo sola na batu tina ya kabeka mwanga, tina ya tilenge, tina ya bandundu na fond na fin fond. Ozo epateke kindo kipe ya telefone za, mundu kipe ya telefone za. Na mona bamvuta mutu na beta kalisolongo. Aena conteneur ya ba telefone. Mutu abenga lo yo sepelo na conteneur ya ba telefone. Tokotala soko koteka ngu. Sur place mutu akufi. Akwa ya kufi. Siko banani bateka conteneur ya telefone. Eza ba famille. Kaka ba camarade bazaki sur place nde babeta ni solo. Toyoki mutu moko adengiye. Alobi ke yozo sepelo puisque ina conteneur. Faites attention. Faites attention. Fongola matoi. Adozogi ndaku ya kolemba. Adore komba nzambo ya pesa kwa makasi. Kopesa nzela na satana te. Le diable existe. Satana bunda na nzambe. Satana dia na nzambe. Satana fanda na nzambe. Satana lala na nzambe. Azalaka collaborateur na nzambe. Siko mana yo tokotia ye wapi. Soki force nzambe zakati na biso te. Ozo sambelo milindi koleka nzambe. Bake kwa kize ba jif tokei papa. Or, il y a des Juifs à qui tu as remis les tendances de la province de Babylone. Shadrach, Meshach, Abednego. Shadrach, Meshach, Abednego. Hommes qui ne tiennent aucun compte de toi. Baoya badimela kayote, basabota kayo. Badutaka na mibeko na yo. Omoni prière ndenge tosala kaboye. Todutaka na mibeko batata mwasi na bakoko. Siko mibeko yango todutaka yango. Soki yo paro sana force te, ezo retombe likolo ya bana na yo. Mibeko. Loi. Toke papa. Ô roi, il ne sert pas tes dieux et il n'adore point la statue de Bazo sala la nzambe na yo te, pe baza ko adorer nzambe na yo te. Baza ko adorer nzambe na yo te. Ezala batu bazolinga wadoraka pasi, wadoraka souffrance, wadoraka maladi na ndako na yo. Malade kindoke mona yote. Malade kindoke mona yote. Bango baleki zambe na ngoya te zamba za likolo na nyos. Aza sukisa tembe ya mokili. Na bisika bango basukisa yo. Zambe na ngai asukisa bango. Bako kayote. Bako kayote. Poto ndi makeba ko kayote papa tanga na Esaïe. Esaïe 4, 3. Non, Esaïe 43, 2. Les autres ont quatre matins et avoir tout ça la prière. Oya kozo akwa kotanga tout ça la pour se montre. Esaïe 43, 2.
Isaïe 43, 2. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Ceux qui ont traversé maïs, ceux qui ont causé le kutani ya kobela, ceux qui ont causé le kutani na souffrance, ceux qui ont causé le kutani abandonné, ceux qui ont causé le kutani na ba problème grave, et d'autres qui sont dans petit à colia, yaya, il y a déjà ba kutani na ba problème ba solution. Na lobi ko bandalelo soit petit. Zambe nanga ya peso solution. Kopesa maladi ya V16 de la na mutu na yote. O singa ikatani, o musise katani masise makile panzani. Na kombo na Yesu libere yo. Tanga Bible papa. Et le fleuve, ils ne te submergeront point. Oh non, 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 non. Awa bazo le belande yo. Soki okokatisa même à moto, soki okokatisa même à océan, fleuve, okozindaka été pourquoi puisque vous êtes les rois des rois. Kobanda lelo longola kobanga. Tiens kondima kati na yo, kondima desala kete zamba longisa biso. Kondima. Toke papa. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas. Et la flamme ne t'embrasera pas. Ceux qui ont kotambola na famille oyo banyaka batu avant l'âge. Ceux qui ont kotambola na famille oyo ya Kintwidi. Ceux qui ont kofanda na famille oyo ya Bakoja. Ceux qui ont kotambola na famille oyo ya Bakansonda. Bakolia yote. Pourquoi nazakati na yo, yo zakati na ngai. Oya koboto na yo azate. Baboto na yo pete. Tango bazoya pete baboto na bakote na maboko na Nzambe. Puisque tango basangana kana butu ozalaka na bango te. Yo zakaka kombo na Nzambe, kombo na Nzambe. Kombo na Nzambe wan ezala nguba na yo. Toke papa. Car je suis l'Éternel ton Dieu. Car je suis l'Éternel ton Dieu. Alléluia. Les saints d'Israël. Le Saint d'Israël. Ton sauveur. Ton sauveur. Na lobi boye zamba za sauveur na yo. Ya zamba za sauveur na yo. Lobi langa mena bien. Zamba za sauveur na yo. Oye kolekisa tampamba te. Oye liboso ya le roi des rois. Oye za sauveur na yo. Oye za mobikisi na yo. Oye za motambusi na yo. Oye za mobotisi na yo. Oye sale na kayo bato mokili basala kanteko na yo. Ton sauveur. Toke papa. Je donne l'Égypte pour ta rançon, l'Éthiopie et Saba à ta place, parce que tu as du prix à mes yeux. Pante ozaka prix oza mutuya liboso na Nzambe. Bango babona koza mutuya te, mais Nzamba mona koza na mutuya. Nzamba mona koza na valeur. C'est pourquoi l'igno kufa vala agité. C'est pourquoi l'igno souffrir te. C'est pourquoi l'igno condamné. Kobanda lelo oza comme ma bonne santé. Olode. Tangalik 10, 19. Posa ya séminaire, mais misala ya États-Unis. Ezobo ma misala na Nzambe. Voici, je vous ai donné le de marcher sur le serpent. Et sur toutes les puissances de l'ennemi. Ngai na pesi bino pouvoir, Nzamba pesi pouvoir ya ko détruire maloba wana lelo. Amen. Toke papa. Et rien ne pourra vous nuire. Et loko bogote e ko simba yo na 2022. Amen. Ah, bozo le bamé na bien te bambe ko na ngai. Na lobi loko bogote ko simba na 2022 mama. Amen. Na lobi na zo bandela. E loko bogote ko simba na 2022. Amen. Maladi moko te kosimba na 2022. Même ata bisiko zawa nozo pela na lobike e kosimba yo te
ngomba Golokota. Amimoni te kazana ngomba Golokota. Amimoni kazana lokoko ya tata ya mobali. Yo posa la souffrance. Mais nazoro beke komona souffrance te. Mona esengo. Ozana mpiaka. Komona mpiaka te. Mona grandeur ya le roi de roi. Ozana problème. Komona problème te. Mona grandeur ya nzambo akelo yo. Azali kolo ya nyonso. Asala kabisa batamukile basala kate. Na lobakete ozala ka boîte noire. Ozala ka boîte noire. Boîte noire ezika kate. Mais avion ezala ka même ezika. Dans la Bible, papa. Cependant, ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous sont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms soient écrits dans les cieux. Est-ce que mon tour va le 2 Timothée 4, 7, 2 Timothée 4, 6 à 7, Tokatawana, tout ça la prière. 2 Timothée 4, 6 à 7. Ceux qui bango va causer l'échec et pas nayo, nzamba kopeto élévation. Échec et la kabiso ba nzambete. Oya koza la zia wa kotanga to sala ko sera monte. 2 Timothée 4 6 à 7. 2 Timothée 4 6 à 7. OK. Car pour moi, je sers déjà des libations et le moment de mon départ approche. J'ai combattu les bons combats. J'ai combattu les bons combats. Il faut que nous ayons mokili. Au quoi pour ne pas faire la ligne. Au longa. Au sol va la bienté. Dans la vie que nous ayons mokili. Il faut pour ne pas faire la ligne. Au longa. Na ligate na tongo ya le retour pour ne pas faire la ligne. Au longa. Tellement de colomate n'angesi. Betela le balançage moko komakas. Il faut que vous ne te longa. Tokolonga pour la bandokité, tokolonga pour la Zambé. Pour la zolo, pour la ngai, nasina bundi, le bon combat. Ce qu'on les reste des années, puis nous va te na mokili. Bon ça la pebo bunde, pebo longa, le kola ngai pon. Kola pango la mutuboko. Okolonga. Nalobi okolonga. Ata mokongo esali passe okolonga. Attends l'autre va marier de lui, va femme de lui au Colonga. Attaque fidèle liboso na yo au Colonga. Attaque malade de zone azote na yo au Colonga. Attaque attention prophétie à ma paix au Colonga. Longa na kombo na Yesu. Na lobi longa na kombo na Yesu. Na lobi longa na kombo na Yesu. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. On doit passer merci puisqu'à l'audition la tombe y avait l'autre à la branche. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Oh nous t'adorons. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Alléluia. Oh nous t'acclamons. Nous t'acclamons. Alléluia.
Corona,
biso nyonso tozala branché cet esprit azokita na sala. Alléluia. Oh Nzambe yanga nkolo nanga
Yahweh nabikamwa osembola loboko na yo bato nyonso bamona yango bakumisa komona yo Yahweh
Représenter les gars de la famille à Bino, à sa couffre, à qui esprit n'a rien à dire, c'est quoi c'est mieux qu'on l'a battu, esprit ou anesika, esprit à votre couffre, ou est mieux qu'on la camisala, ou est mieux qu'on la camapata, mais ça c'est la colonisation.
na boloko kati na prison. Tellement de colons biscuits amis. Mwamba, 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 Yesu ni mwamba, hallelujah. Nalikipeleka kwa Bwana yo.
kolekisa yo kosambela koyembela yo koyoka mateya tosambeli na kombo na Yesu. Papola Nzambe bien-aimé, Papola Nzambe, Papola Nzambe, Papola Nzambe. Ça la prière, bien-aimé, ça la prière, ça la prière. Ça la prière, ça la prière. Merci pour la présence, merci pour la malobanayo, merci pour la noce, Seigneur, Dima, le Samuel Salami Sika Oyo, le Kuma Sanjelo Zobe Painayo, Nakobo ya Mokonzi Yesu, Waza Mokonzi Pemobi Kusena Biso, Zamboyo Kakalo Sambo, Wayo Kilo Sambo na Biso, Baso Lokola Monto Boko, au nom de Dieu, Seigneur, et te le dire ensemble. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Est-ce que vous voulez mettre la parole beaucoup? Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Amen. Ok. Tout le cas, à un moment, il y a offrande. Tout fait ça offrande. Nous avons salué son boulot. Nous avons coloqué ici, pas offrande d'Inayo. Si pas d'Inayo. Si pas action de grâce d'Inayo. Au tien, on dit ça, tout ça, là. On va déposer à mon panier. Si vous offrande d'Inayo. Si bien action de grâce d'Inayo. Seigneur, nous sommes bénis pour l'offrande de l'Inayo. Au Papola Moto Nyoso. Oiseau de Caliboso Nayo pour la manifester reconnaissance. C'est qu'à cette offrande, nous met la mission bénédiction, nous met la mission faveur au nom de Jésus. Amen. Il y a votre offrande dans la famille. Voilà. Votre offrande Nayo, Nadim dans la famille, que Dieu vous bénisse. Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Le 6 février, ceux qui ont un bon contribution à loyer, après papa allait au Pessaye pour toute l'église bien aimée, pour contribuer à Moussanzabé et pour Tarabro Makas. Et puis, service Nabiso, nous avons continué à il y a mois de février, bien aimé tout ce service. Mais tout les Makas, ceux qui ont 6 000 Zambé dans le Sam et Tobolonga, il y a des combats spirituels bien aimés. Zambé la Mingi, Zambé pour le bureau. Mais tout les Makas. Discipliné, ceux qui montent à Molili, en tout ça, ils peuvent à Molili, mais pourquoi pas en Zambé? Mon frère en Zambé, le but, tout le monde a respecté. Bon Dieu en Zambé, pour la vie, pour la famille, pour la Zambé, à Bossunabiso. J'espère que communiquer ma casse, Israël et moi, tout à service, payer ma bombe à loyer, tout ça, nous avons pas pour la mission. Ensuite, il y a un programme, nous avons papa, José, tout le monde, je sais ma bombe ma casse. Oyo hapa kwenye kukonyote tofauti na Afrika tusilisi na 11h50 wamonika mkelele tosali course ya bien amen amen de kwa kona nite bendaye mona tina ya lokomo na Nzambe bate ko depuis poziba torche ya église na moni mutambesi papa lebo te bande kolanga nani azitorche te secondaire zona ba torche pesa ba oba zite nani azitorche te
Nana c'est sur l'église P. Et ça dit l'évangélisation, ça dit constituer. Nana a qualité, maman a qualité. Maman a qualité. Papa là ça. Frère mon Dieu, ça va nous guider. Ah, papa, il faut ça complexe. Peut-être n'a eu un chiffre pour être bien. Ça va nous guider pour prier. Papa qui est pas dans la qualité. Papa là dans la qualité. Papa prospère aux autres. Pesa papa là, hata upende ni sengani kabisa. Ako kena ngo pour mwana pour na ndamu. Eti esukinga ya voiture na ke muzala. Papa Daniel apesi ai. Na nyingine kele muzala na solo kwa place mongo kwa contact ya mtu kaisate. Na perisi ya mwesukinga ai. Eza normal. Ezalami mercredi. Nazana douche courant est sauté. Ils sauté. Mais le monde a dit que vous êtes la douche, la pénis, la vie s'est retrouvée, la vie s'est retrouvée. Et souci. Deux fois que vous êtes dans la cuisine, vous avez un peu de fait. Là, vous avez place pour les gens. Ceux qui m'ont manqué ça dans la cawa, il y a des gens qui ont chauffé, ils n'ont pas la vie. Vous avez des gens. Ah, vous avez Papa, les gars, il faut manger qui a d'abord et tout pour prier. Papa, là, papa, là, n'a évité. Yo, on fait ça pour la combien? Papa, là, le but, ça va comme ça. Vraiment, ça va pas pour la dino. Ce qu'on y dit, même si on va expliquer, on va faire la main. Et ça fait l'évangélisation, donc il y a aussi un voilà. Et pour son gabiso makasi. Tantôt ça il est mis sur Apollo et sur le Texas. Parce qu'on caché à ACK et d'appel évangélisation. Amen, amen. Il faut tout faire les Zambé comme il faut. Pour que beaucoup n'aient pas et que des sangos. Quand même tout ça église à Poto. Tout à la tête on dirait l'église où il va dire les lots. Tout ça pour qui ça. C'est tout ça qui se remet dans l'esco. 8 ans. Tout ça qui se 8 ans. N'a pas maman Hélène, n'a pas maman Jackie, n'a pas maman. Donc, Kembi faisait la politique. Papa, on Kembi. Donc, on combat tout son combat. Tout son combat, c'est mon combat. Amen, amen. Ça fait un peu pour la bino. Vraiment, tout le monde pour continuer de prier. Pour vous, pour ça, ça fait merci. Pour la foule, il y a le coup de l'avion, c'est de famille, n'a pas de naïs. Ça la prière, ça m'a poussé et de l'élément. On fait une dîner à Moutuya, Zambela. Ça la prière, ça la prière. Samina ngaye, samina ngoyaye, patana ngaye, oyo Yesu yoka tena me opepika pe semena mepina maboko na Nzambe. Bana na yo famille matimba. Tezele kwa mikolo ya famille. Na famille na Facebook na soko na batu bakufi na mai. Bakeko teka pe na bonyesa bana. Baswele batilipile pateli na mai. Nini osinga na kura. Ekatani na mai batu bakufi. Baswele kisanga na mambo kwa kufi na zrefu. Na kukipe tala ya ngote. Yepu sazamba sunga famille na kisanga zari. Bakusuka zana bakuna nukosa. Bakusuka zana kosa na yo. Kosa pena kosa na yo. Sambe nanga sambe nanga sambe nanga kole Yesu Yahweh, sikete Nzambe na lola
Dans la totalité, au Batango, ceux qui sont dans ma famille Angola, au Batola, ceux qui sont dans ma famille Papa Nakonde, au Batola, ceux qui sont dans ma famille Papa Nangani Europe, au Batola, ceux qui sont dans ma famille Nakasai, Zambe Nambanda Kana Bandundu, Yahweh Zambe Namatadi, Mpolo, Yahweh Zambe protégé. Papa Nangai, et c'est le bataille de la Prota la Bango. Piquet de l'époque de la Bouya, et sur Babango, là c'est le secret de Pipa, Mateko de la Bangote, Luaiko de la Bangote, Sam de Baxida, Makate de la Bango, na Christo. Amen.